Dieu n'échoue jamais. C'est quel problème qui le fait reculer? Il ne ment jamais. Une chaîne de télévision chrétienne des centres de restauration chrétien. Je suis son enfant. Prédication, éducation et d'autres événements chrétiens. CLS TV, Jésus-Christ chez vous. CLS Télévision, la chaîne qui restaure les âmes. S'il y a des hommes pour prier, c'est parce qu'il y a un Dieu pour exaucer. Chaque chose en son temps, ma victoire arrive parce que je suis pas né pour pleurer. Enfant de Dieu n'aime pas la galère, enfant de Dieu n'aime pas facilité. Je poursuis ma vision, je n'arrête pas. Faut aimer mon affaire si tu es fâché. Bienvenue très chers amis fidèles internet, vous tous que nous suivez de partout dans le monde. C'est bel et bien votre soeur, votre amie, votre camarade, la soeur Mégane, la vase de l'Éternel, qui vous présente cette émission. Alors aujourd'hui, je ne suis pas seule dans ces plateaux, je suis avec mon invité, l'évêque parfait. Il est ici à ma droite. Là, je vais remercier mon équipe technique qui m'a toujours soutenu, mon équipe technique qui a toujours été avec moi, et mon caméraman réalisateur Amos qui est derrière la caméra. Et merci beaucoup à la grande dame, la servante de l'Éternel, la sœur Lydie Dimbou, déjà depuis Saint-Louis, Missouri, et son cher époux, monsieur Guy Dimbou, babi bangonde makambo babi bango bato saramara makolo makasi. Bato nza mapesa mutema malamu ya kopambola bato pe kosala bolamu. Alors continuez de faire le bien. Là, nous sommes là pour vous. Nous sommes là pour vous donner de vraies informations. Alors, je ne serai pas seule. Je suis avec l'évêque parfait qui est ici à ma droite. Là, je vais demander à mon caméraman, réalisateur, de me prendre déjà mon invité du jour. Bonjour, évêque. Bonjour, maman Mégane, vase de l'Éternel. Évêque Mukuna. Na sentir hein kombo wana na boya. Oh. Olongo avec Mukuna. Na koma évêque patriotique. Comment on a les choses pourquoi? Ama nazoli loko tena ndimaka kaka kombo bato bayininga na mukili likolo kombo wana nazo défendre butu na moi ndimaka kaka kombo wana. Luvunu. Na boya kombo wana kombo na ngeti kala kaka évêque patriotique bidela lifelo. Siko évêque kombo esala ke bolia ebongo tangu ngana zo défendre yo tina suka mutu asimba yo boyenga na ke na sali émission na défendre yo nazo défendre yo po Valère mutakabela kangai ah donc obande ko défendre ceux qui te comprendre bien obande ko défendre évêque na yinama na mboko oyo ndozo mona na yinama likolo akomboa OK ni na boyina ngai je nazo sala zela na ngai pété avec mukuna lisusu te pété avec tu peux ngaba logique amana batu bamona kaka batu na michakala na kati ya kati ya hôtel ne bazo tamsa et apparemment makam na bino ba pasteur et comme ton a makam na bango ba pasteur Joël Francis azo pesa ba prophétie à partir ba téléphone ba prophète osusu auté ko bimo ya binisi makambu ya Pierrot a pesi prophétie à Pierrot en tout cas aloba ki makambo ka kitoko te. Pourquoi est-ce que beaucoup ko sala makambo ka na ba réseaux sociaux? Ba komi ko sala makambo wana na réseaux sociaux po bazomona ke réseaux sociaux ne mboka na bango ya kolia ya koshina bato. Tokota losambo biso nyonso. Toto na Nzambe alakisa biso koma basalelaka tozo salela ina mukili. Nzamba kolakisa bango bisusu basalelaka yete basalelaka mabumu na bango. Cameraman ovandi na kiti wana bavanda ka tetelema wana. OK? Eza bon. Pepele bazo salela mabumu na bango.
misusu bakomi koteka madesu na kati église babengi madesu prophétique olongoli commerce na yo ntango ozalaka na mokili ozwi commerce wana oye nango na église osomba butei do oyo nazoteka ngo somba yango o mai wajishima ya bishima te bazoteka bamai wajishima na kati ba église nyonso wana azalaka moteke mai na wenza bayaka amoni ke le seul groupe ya facilité tika nazala yesu azali awo kende na église yango yesu azalaka te bambonje na bambonje la plupart yango oyo kaka odemadi Dieu alobi na yo nini qui t'a établi yo benga ma prophète oyoki mama tokende papa le seul prophète oyo toyebi prophète ayebi makomi azoriente biso na makomi prophète no tolokola prophète apôtre na biso Valère alobaka azoloba Dieu m'a dit ake na makomi toyeba bango na makomi yozoloba Dieu m'a dit oyebi bible te kaka de vexe bandoka ngamba na apolo bi Dieu m'a dit Satan qui a dit Dieu te babi serpent pa alobaka esprit ya piton kasi bayekoli bakangisa mwasi monoko ndenge nini mama balobi na yebwikile mumba piton osabunu teto komi oyo surtout bato baza na poto nde bazoshina bango ozoloka kako mikanda na yo bayebi kaka mikanda okozwa mikanda tya loboko awo sala boyo liboso ezalaki tya mai na tv ya konke ezalaka lisusu te tokoma na baplasme sikoyo tya mai likolo ya tv na plasme edoka mai esopana na plasme otika bétise ko évêque namoni lelo vraiment oza na bakanda makasi évêque nazoyeba te kanda wana eza di ya nini évêque parce que oyebisinga keno lelo oyende mpona kodévoile bakombo ya bato nyonso oyo basispose na baréseaux sociaux oyebi soki batanga yo mutakalano na réseaux sociaux komona yo eza na buku oyo oyoki yo prophète olobi ke Dieu atindi yo alobi ke Pierrot kisusu mabiala ya Pierrot eza polele aza pede kaka Dieu oyo atindi yo oyoki ke Pierrot aki kofunda yo na 4e ri oyo limbisanga Pierrot ozoblaki na Nzambe mpona nini Pierre soki alobi Dieu m'a dit etikali Dieu m'a dit peut-être abangi na ye kaka biti kaka apôtre Valère jamais alobaki Dieu m'a dit aye lisusu amodifie te maloba Nzambe eza lokola constitution ya mboka bachangeaka ngo bichange la mwanza te kasi boso bani bakanga papa kosala nini mama Pierre andimaka fimbu akota na boloko ntango yo ndimi mosala ya Nzambe soki oza mosala ya Nzambe solo ndima fimbu nzela Yesu eza nzela ya buzoba te eza nzela ya facilité te eza nzela ya bepine na bikoti ya nzumbe na mutu bango balingi facilité yango moni bamisusu bazolala na bafulu bazozwa babipoti ya mbwa batie na misu mpo bamonaka bamisusu bato bakufa bazopesa bango bamessage azoloba aza prophète nzoka nde moto akufa moko atilisaka esprit ya moto akufa ayaka na église apesaka mpe bamessage bamisusu bazobenga na banganga na baéglise bazoloba oyo awuti Nigeria paster oyoka ye na nganga na ye tozokende wapi bana Nzambe oyebi pourquoi bazonyokola bino mpo babengaka bino bandimi bondimaka nyonso amen amen kasi bato baza na soif ya nkolo bazoluka nkolo yo ntango oyebi bango keno nalobi baza na safi ya nkolo bazolukela nkolo bablase nini bible ekuti elobi ke soki okoti na chambre na yo invoke ngai mama bible elobaka te ke ye kaka moto aza na likabo ya kosambelela moto bible elobi ale bosala bato nyonso banani oza disciple novandi boyi Nzambe aza Nzambe badiscipline bakosaka te bankochi bazolata wana bozolata bankochi bokomi lolendo bazobengo dadi okomi dami jango liaka bana ya bato na kati ya biro ya dadi na babiro ozomona na biro ya dadi aza na bakapote na kati dadi na biro ya dadi azalaka kuna na nini na bamusi dadi. En tout cas, avec Namoni déjà émission et qui est chaud avec on a les capés n'a touché moi point ok ya bande qu'on a biso bazana ba Dubaï. Bazana Dubaï te bakenda ka Dubaï.
monde lelo eza ba o bazai kuna eza pena ba o bazokende bakendaka bazongaka na monde lelo nozo comprendre te ba fille bazoluka ba comme vie appréciée bazoluka mbongo baza soifé d'argent babi ba fille ba komi ko bima na ba mbwa mama mawa ya ba jeune garçon okay oyo bazolinga bilengalinga bokutani na mutuka boye je t'aime bale na mutuka kaka jour wana botombe mbala moko na chambre hotel oyebi teke munoko zopese bis yango azolia banie ya mendele nasana ba video yawo koyoka ngele mona mwasa che munoko boye bazochela yango na munoko ayebo yo naza fia likolo pete naza fia likolo kilote fia likolo kilote likolo ya mutuka likolo osala babumu na ba supermarché na banini noke kolia nye mameli yo pe mabeli na mbwa etikali mukeboli ya fulu ya sayo en tout cas po de cheta ngoli nie fulu ya sayo kolobelo lokote mama tozokende wapi basala nzambe bote ya biso repentance botalisa biso bokonza likolo botika kotalisa biso poto na Amérique oyebi pourquoi église de réveil ekomi bafoué bakomi bapaster bazolula kaka poto mokolo nini bakofongola église na malemba nkulu na mbandaka mokolo nini bokoteya bapigme yango moni basango bakomi koleka bino balekaka bino po sango akolongwa na ye na Italie ake kovanda na mbandaka batindi ye na paroisse mbandaka na yo kolinga ngo te balongolo na France te balongolo na Kinshasa batinda yo na Mitende okoboyi batinda yo na malemba kulu okokende te iyo zakaka bamona ko star okati balini na mutu na mutu akojije ye selo ndenge amitambosaki soko yo zijaka bato dire yo mpo kozala bakojije yo dire kindumba oyo bino bapaster bozosala toloba te oyo bajijaka mosala ya nzambe te tojije yo te tozolobaka edose évêque yo bozosatake mingi na bapasteur mais yo boza mosala nzambe eba soki mpe lobi biso mpe tomoni yo mpe baexpose na bareseau sociaux nga kutu naza évêque ya bandumba nandimi bandumba mabeli bombe nandimi bango nandimi évêque ya bandumba ya bameli bombe oyebi mpona nini nandimi bango bato bazosambela nde bato mabe na église bato baza na église nde bazocela na baninga bapoison okoyoka jamais ndumba bomi moninga na ye ndumba na balabala sata bundisaka lisusu bapaster te ayebike monguna ya paster eza moninga na ye paster mpe bapaster ya mabe bakoti na mosala oyo bato yesu abenga bavande du temple oyo yesu abeta bakapata twakakaka babenga na bango lelo nde basongi na église tozokende wapi bateya biso kobanga nzambe nga kuteveka bandumba boyi nazondima na ngai nazeveka bandumba mama po babongo na motema fo proche bango meme na bameli bagene po babongo na motema fo yo poko misala lokola bango apo ganye bango misala lokola bango paul moto alobisi paul alobi misala lokola bango posala nini oganye bango nakosimba pe boyi nalobi papa alakisa nano wana kaka nakobenda wana na bandi koloba oyebi eloko yo tozoboma nzoto oyebi sante na yo ezokufa totika biloko oyo tozomiboma bandeko na ngai vi na biso ezobeba tala nde tokomisali te bilongi egugi nyonso wana nazosala yango nalempa bango mpo nabenda bango nakendaka recensement ya banduma na butu nakuti totalité ya bamongo bakiti baluba bakomi na to ya kindumba makasi ozokende boye presque bandumba batelemaka okuti baluba bakomi mwamboyi okoleka te chambu ye okomata punda te nyonso wana eza nini mpo nanu bateya bango te biso oyo basere en Christ tomonanaka na église nga naza sere en Christ ekobiste na pembeni na liboso ya nzambo bimi mosantu pembeni likobiste
mutu na ekombo munene mais azolakisa biso ki mwana apate nzoka ndenge oyo eglise bombi bato abongo ebele mosusu azomona nazake na kati eglise o intercesseurs protocole akendaka na kona tata moko na eglise babimaka wana pe nzambe pa zoloba te makamane ezokeka bongo biloko mosusu nzambe abetaka kara mama apesaka temps obongwana azobeta okarama yokanisi azotekelwa azosepela na yo nzoka azopesa ota yo teka mabe osala nini yo ozomona ke nzambe amonaka ngai te ata monaka otezemi mpe koki oteya yo sida mpe koki oteya yo papa nyonso ayaka na eglize okanisaka bayaka kosambela mosusu aye koluka mpe baame na ye ya kobungisa esika bana nzambe bazali diable arodaka wana pembeni soki olingi oyebaka eplace bana nzambe bazaba diable arodaka kendo tuna nani Job Job asalaka satan eloko te mais satan akizaka Job banzambe vraiment mais ntango yo ozomibenga yo nde mosantu peut-être ndumba aleki yo na motema malamu nga nabangaka lisusu bato basambelaka te barobo shobobobo nabangaka bango te nga mutu nabangaka mutu ya motema malamu motema malamu eleki na mutu azoparla langue yoyoka deja na neuf esprit ye na neuf don batanga prier batanga ba mitema malamu na kati batanga mitema malamu évêque yo pe évêque bolingo eza nini évêque na neuf droit neuf dons de l'esprit bolingo eza te na kati wana nana lobela na bi bolingo ezalaka te wana ba fruit du saint esprit neuf dons OK bolimbisi mama moni kosilika bolimbisi voilà, oui, oui. Batanga prier te batanga nini bolingo l'amour qui est le oyebi bolingo ezo jouer rôle na église ya Congo kala to banaka kolia bafufu pa bavaze lelo kotika susu mwana le fufu pa bavaze te na vaza azoboya kopesa mwana no fufu alobi na boyi na ngai komo na pesa ki yeki ndoki esala ili bompasi oyoki mama mais kala ezalaki mama na bino atiki bino pa bavaze bolie pe asokoli pe bino mais lelo bakusala te église ezobotama lokola mayebo mitema mabe ezobotama lokola mbinzu mais évêque bino pe bokomi kotia biso bino te bango bon bango ngana mibengaka prophète te bakomi kotia biso na kati ya batrouble yoyoki ba évangéliste moto bazoboma église vraiment baapôtre te baévêque te ezalaka baprophète baprophète tala chapeau na nga kute longo likolo ya kolobela tobimana na masolo ya baprophète okota na masolo ya mato papa oza chapeau na moto kulibisi nalingi nabimisa bamakambo mosusu naza na ngwawa nazokoka te nango moni vertige wa cher internet comprenez wana eza émotion donc pasteur aza mwa likolo makasi évêque tokota na makambo ya mato Samuel tika na yo lisolo c'est l'homme de Dieu que tu es yo tika na yo mama to changer sujet donc le biloko wa mais évêque bato pe bazotuna eloko wana abali kombie mbala boni bakobenga Yesu meki mbala boni bakobenga Yesu meki simeki bana wana bazalaka na tina na mboko oyo mbala boni bakobenga yo semeki na uta na lola te mama na bambana te na bima na libumu ya mama na bandi kotambola babari kotikilikili na mboka okoleka boyo yoki mbala boni bakobenga yo semeki naza hypocrite te lokola bango bamimonaka basantu na chere mopanzi boye yo yebi babimaka na bachele nga naza eveke ya bachele nayebi ke chele azoyebisa nga mpe na papa naliaka dimi ya bachele chele azoyebisa nga papa nabimaka na tel prophète na bien bon misusu bazobima na maboma bakuzu azomona bakuzu ebomaka makambo bakendaka na bango na bahotel te na bakuzu na bamituka na bango bazobima na basi ya maboma nzoka nde saint esprit alobi na kata mpo nalingi naloba bitanyi moko boye eza na lolemo deja welingi ebima avec te expliquer biso na mikama Matou Samuel parce que ils ont dérangé bana nzambe bino tant que basali ya nzambe Matou Samuel le papa pourquoi basi ne nayebi te même soki tolobi ke eza balie ya famille bakataka yango pe mama
Bible le bezana milimo mususu ke nakaka na ba jeune et prier. Soki ezake loi ya famille ezaka yo kufela kabasi. Bando umeni na musalo biso to botame to kutiyo. Okoko bonde la te Nzambe. Alongola kupo oyo liboso no Yesu kuta senga Nzambe. Longola kupo oyo liboso na ngai. Yo koki ko senga Nzambe longola kupo wana te. 5 fois marié. Vraiment. Na ba commune différent. Ok na liste ya ba marié. Yamatu. Ozonga bo Yamatu. Ok bo Yamatu. Teko kusekisha sa mobimba toni. Kasi ya bia bali na ye kasi pour moi c'est na kufa ki moi ne pende mutabi. Fongola ki porte. Akufi combien de personnes? Soki zalaki moko mibale to kondima. Omoni mama ko pesa mama kapi. Tanga le kara na émission. Mama kapitanga lobaka babiloko wana to yokaka te. Alors qui m'a bé contre Moussa Nzambe. Peut-être ça qui kanda Nzambe tende. Kan ya liboso pe zalaka kana Nzambe. Ya mibale pe kanda Nzambe. Ya misatu kana. Bino bokomi ko sakana na Nzambe. Boni boyeko. Nzambe jouer na bino to kwado. To safu ye uti ba Kongo bo tokisi bo bandi ko fimba. Ne Nzambe. Oyo ba Kongo ba benga Nzambe pongu to lenu. Le bozo sakana na ye. Avec toke na ngambu ya ba. Zila nanu mama. Soki mwasi wana ndimi na ye papa mato. Libane komi pasi na mboko oyo. Azwi nzombo le soir. Azwi nzombo le soir rabo yete. Andimi kaka. Mais comme ko na palmarès c'est kasala ningini abalaki. Aboyi na ibabenga ye ya quartier. Mais alongola kaka pile wana na quartier kasala nini abalaki. Pona mutu normal akokima na ye. Ozombala na butoko miko yo sabela Nzambe osipa ngai ba mwanshi na yo babomba ngai Nzamba Valero etu Nzamba Valero tinda batu babotela ngai. Na batu bazoli anyewana musala wana bazolukela Valero makamu. Po yaka kubenga na milimo ba demo ba wazoke ko lokota. So la ndipe ba kenaka pe église. Ba pasteur na bango kotala boye bazalaka na baline na mutu na ba kerli. Nde ba pasteur ba to ba kenaka olia nyena Dubai. Poko landa bi partenaire monene na église. Esprit ya discernement te na ba église lelo. Mais babi bazo zela Nzambe zo kumela. Ya Nzambe umelaka. Bakota ba mi babusi makambo. Ya Nzambe mutate ya bango loba wana te ya bango mabe. Mama exauça mona loboko ya Nzambe ndengedini. Soki ya Nzambe umelaka. Ba yibi mobali na ye mbongo libala lelo après 2 jours libanda. Na 2 jours wana Nzambe remboursé. Bible zo ki sabiso Nzambe lobike na ko rembourser ba neo ba mabanki balia. Est-ce que Nzambe oyo azo rembourser yo wana? Est-ce que yem ta defaka ba ane wana? Yem ta liaka on? Parce que Bible pe zolo bakeno eloko monte ko ko sala ma en dehors ya volonté. Ngana ndimela Nzambe 23h59 mama. Na 1 seconde na change ka système. Amen. Ngai depuis na courage ezaganga tout est accompli. Na tout est accompli bonjour ezali. Na lale na matembeli menaza la na bomoy. Basali ba banque de sang. Est-ce qu'on a place passer la banque à paiement? Vraiment. Et veut que ça langa malini. Na sala comme lili. Na lingi na bakisa ko to biloko msusu. Biso to za ba jara ba to lokola ba Joseph. Papa limboli ndoto. Mabosa ni ko limbola Joseph. En tout cas. Oyoke? Papa limboli sanza mama na yo moi ngata na yo 11 étoiles bandeko na yo. Olingolo batoko gumba mela yo. Joseph limbola Joseph te. Joseph azalaki nani? OK, tango yo pesa ki lamba ya plize coulé ya mitikolo. Ezola que ça déjà Joseph c'est un arc-en-ciel. Joseph c'est un arc-en-ciel la famille. Mutu négligé. Mutu babwa ki ça makanga mboul. Mboula ya souffrance na famille na ye Joseph abimia zipian. Biso ba misusu toza ba parasole ya famille. Mais la Bible dit que le Seigneur est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Ce qu'il a fait hier, c'est ce qu'il peut faire aujourd'hui. OK. Alors, comment est-ce que Nathan Wana, il y avait de miracles et des prodiges qui accompagnaient les enfants de Dieu. Mais Nathan Oyo, tu connais qu'on vivre juste quand on a des prophéties et des choses qui ne se réalisent pas. Nathan Wana, Elia Kangay a quitté ce qui moto. Mais est-ce que Yo Koki Kote de Malelo pour Sambeli moto? Maman Boma Koutou Bazombika. OK. Bible yebisi biso que témoignage à Jésus-Christ n'est esprit de la prophétie, il y a prophétie. Témoignage à Jésus n'est prophétie. Amen. Mouto ya témoignage à Jésus-Christ est Seigneur et sauvé. Ne moutou wan. Avant que yebiso Dieu m'a dit.
Pozo panza sango malam tela. Ozo sala publicité. Ya masafu côté. Ya betes côté. Ozo sala publicité ya mukolo mukili. Abo meloni. Abenga kutu mutu oyo abimaka lokola nani? Oyo David de Kobiste musnene mususu yewa. Mutu lido bimakasi. Abimina mwasi ya soda. Menzamba bengi l'homme selo moke. Abenga kai koma. Na lobika ka terme ya muke po deja to yeba keke abimaka na basi ba soda na ye. Selo mukele. Oyoki? Menzambe akeka ba muto biso to monaki mutu mabe pourquoi abimaka yakawa? Poza mamona keke komiketisa na ye. Soka sali mabe amiketisi. Basala nzambe na lelo yo asali mabe azobo ya komiketisa orgueil. Yende nzambe biso de bana na ye. Bakiti wana bachela ka bango liboso ko sa bango te. Si on a évolution na kati ya ba église, batu nini bazala converti na suka. Ezara pasi po bandi manzambe. Bato bazala pasi po bandi manzambe. O ba vivra vraiment ba vivra bien te na kati ya ba église ezara bana. Ya liboso ba yembi. Oh là là. Ya liboso ba yembi ya mibale ba protocole. Siko pourquoi ezaka ba yembi na ba protocole? Ba protocole kutu bango kutu na tala ka bango tsamba limbisanga bo limbisanga ba protocole nalo bagaga vérité. Basambela ka te. Bata po frante. Bachaka po frante te bango na ba yembi. Ba yembi na ba protocole bachaka po frante te ba priaka te. Oh. Pasteur Valé, tous les protocoles à comme intercesseur. Pour minimum nous sommes contre l'église sont aux intercesseurs. Na ba intercesseur. Aux protocole au terme la porte pour qu'on a détecté yembala moko. Vraiment. Ce que yo zo boya milimo ko taka na porte hotel makati. Wangani kaka yaye. Eh. Ce que ye tomba boye. Ngana zana frontière angola na beti 7 mois, ya zo se réveiller à 2 mois. Moye bo bambela ngai. Ibu yo pe de choses comme na moi si mususu ko tozo préparer libala na yo. Ozara na mama na lobite. alongolela mutu moko boye peut-être azalaka esengo avi na ngai 7 mois na yebi nzoto na ye te tozembele te mais tika bafrère lelo na b'évangéliste lelo na mwasi akobeta ata 19 tour déjà yebi nzoto wana tomoni ebele bakososala bamariage lelo na baéglise c'est mascara esi bamisalela mariage na bango kala lui de noce esi basala bayeka pas pasteur bazo pakolo mascara. Mais c'est quoi ce qu'ils ont bon évêque moi ça colla ta voile ta kozipelongité. Bazipaka na ekobo na yango bakoma kozipa. Mais normalement selon la parole. Selon la parole moi sur sa vierge ne bazipa yelo. Oh sa vierge ta kozipelongité. Pas sa vierge te bakoki kozipa yete. OK. Ils ont le na baluba soki moi sa vierge ne bakosenga ntapa. Soki sa vierge te bakozwa taba yanini. Carrosserie apam. Ne bafuta chibao. Tout est bêtise ko mama. Nga bako inanga na mboko ipona polele. Pe bato lokola ba genre na biso boy. Soki nzambe te. Mais to sito kufakala. Vraiment. En tout cas. Olembi hein. Kama mweza mwa pasi. Ngai na yebisaka bato na ba église balobaka mwasi akoki kotelema te, afungola mbanga te. Ate ya te. Na yebisaka bango c'est archi faux. Na ndenge ni. Poso kolobi mwasi ate ya te. Moi je veux mon église c'est kodimo pesi mwasi. Église c'est mekodim. Bas église c'est kodim. Tango pesi mwasi. Mwasi alakisi mwana alphabet ya Bible. Kobanda nekodim ti mwana kola yebi ke mutalakisaka nga makamba Bible oyo mama oyo. Nani asali musala makasi. Mwasi wana te. Vraiment. Totika ba ignorance. Ekambi kasi bango bazano no bana mike ba yebi non makambo te mena église mi bali. Mama, soki génération lingebeba, babandaka kaka na mike. Mais qu'est-ce que tu peux dire parce que c'est la Bible qui a écrit que la femme ne peut pas prendre l'autorité devant les hommes. Soki Bible lobaki bongo il fallait ba lapider pe mwasi wana liboso ya Yesu. Mais évêque pona na tozongi kaka na Bible. Oui. Balingi ba lapider mwasi ndumbu. Yesu abandi kokoma. Azolo bane na monoko makambo azoko mabanyi totanga. Exact. Alobike oyo nano asala mabete ala pede mwasi oyo.
Ça veut dire temps de la grâce. Esprit ya Nzambe kopanzana na banzoto nyonso. OK. Na soki nakuti mama megalo sote ko comme sangate. Nakoloba o Nzambe merci. Asala misu pona nini munoko pona nini? Tango bazoloba mwasi akanga mbanga na ye. C'est que mwasi pa lobaka te. Lelo yo soki mwasi akanga mbanga na ye, mwasi mutazo tunga famille lelo. Soko kena ebele ya makambo ebele zo salama na ma famille, mwasi mutazo azo soutenir famille. Yo mona déjà mosali ya Nzamba mwasi ba publier mutakala na ye. Ezaka ya mibali ndito zo. Mwasi nyonso soka ndimi appela Nzamba. Atikala ka net. Pourquoi atikala ka net? Parce que l'homme est faible, L'homme est faible. L'homme n'est pas comme Femme est fort, hein? Forte. Kasi bino beaucoup karamakam te moi si azara quand même na patience et puis mais kaka bato balobaka mwasi ate yete. Nde mwasi na lambela ki biloko chaque jour ayebaka te mwasi aza na ba période to aza ba période te. Mais kasi yo suko ko ebisa compréhension ezaki ni na partie yo la porte ngai pona ngai na lobi mwasi akoteyi. OK. Soki balobi mwasi ate yete il fallait ba boya peke tango bazalaki na chambre haute tango mwasi ko ebisa bango yo soit sec il fallait ba iseka ngambanga na yo. Non, moi je sangwalise kwa ya Yesu bato bapanzi yango eza basi. Tito loba ke Yesu asekwe ata nazoteya na chair. Mutayela ngango liboso nani? Mwasi. Kaka apôtre Paul azalaka te wana. Tango mwasi ayaki koloba ngo. Mutaliboso kwa kutana na moi j'ai pour la venir à Jésus. Nani? Babi. Église bazo comparer ngo lokola nani? Mwasi. Épouse. Pona nini pas comparer église lokola homme? Époux. Zamba yebi ke homme aza faible lokola kuraya kitoki mosi. Mwana mwasi wana molimo ne pema na kimba. Mwana mwasi. Mama Olanga. Nzambe apemisa molimo ne na kimba. Azalaki combattre prière à combat. Prière à combat quel genre de prière? Le rosoko ke na ba valve ya l'église yo soko kuta. Prière à combat. Nana ye nango na mboko yo. Mama Olanga. Mais babi ba Mama Olanga pe babanda kotanga ba brochure ya frère Branham parce que Mama Olanga mwasi wana yebi spiritualité. Omoni makambo le kaka papa Valère. Soki pasteur msoye wana ko kanga bino bandoki. OK. OK spiritualité ya ngwana. Mama, ngana dutaka na spiritualité te. Omoni photo ezalaki na ndako mama Kecha nani exaucé. Na uti kolobela ngomaloba. Na Nzamba Valère. On est prêt. Na ne preuve so ka Nzamba Valère. Des semaines kwa ko nazali le za vendredi. Tito koma semaine wana na mona ye. Vraiment. So ka Nzambe. Oyo mama exaucé lobi amonaka. Ngape na mona. Amen. Ngana za oyebi muntu ampatas. Ngayo. En tout cas Nzamba. Babotanga na hôpital ya Tembe. Fona ndima kiti wana ngo na telema kili boso na ngo na lobele maloba na lobi na mona. On dit me rappelle le can église na bango oui. Maman, monde spirituel. Monde Nzambe na monde à diable. Et le que kabole ngweza couloir ya mukeboy. OK. Soko salere ko yao. Salere ko yao. Et c'est le bloc comme ça to limité na l'église. OK. Sacerdoce musu to ko sala ngote bakokanga ngalo noki. OK. Ngana sambelela liboma na jia rouge. Na scène ngo komi scène na lobi suki ndoka aliaka misunya bato na butu amelaka makila bato akomi na bapete na ye na butu ngana nazo salela liboma oyo nazo mona makila na yo oyo nzoto na yo ne nazo pesa ye corps étranger nyonso zalaki na nzoto na sala nini ekeni na tongo muta liboma zongi abandai kolia te pendant 7 jours botika ko limiter Nzambe oyebi na mboko yo Nzambe azomimonisa te pourquoi nyonso komi kindoki donc pesi ba ndoki Valère ba pasteur bateyi bandimi mabe azoteya mundimi ke tina demo ya poche mundima yebi mayebi kombo ya ange te. Mais pourquoi est-ce que makamba ba pasteur a le ko déranger parce que la Bible avait déjà prédit hein et loba qui déjà par rapport à la fin il y aura ces kasi tant Bible prédit soki ngape muto ya vrai na lobité to osilisa bana Nzambe nyonso na kokeni na mabe. Vous pensez que nous sommes déjà presque à au temps de la fin? Oui, ngane yebe makambo zoleka na Ukraine
na Russie eza ya kokama te. Alors, le prophète William Marion Branham, j'avais lu quelque part où le prophète Branham avait prêché, il avait dit que Apocalypse aloba nyonso mama. Te Branham pas loba ki keno, ils ont un pays où Branham ayebi combattre ba pays zela na yebisa yo. Pour na ko atteindre Amérique. Amérique déjà za atteindre. Aza déjà pour alobi ke oya ko répondre yeba ko changer na ye. Amérique alobi ke ya ko changer na ye, France alobi. Wana ba komi ko luka ba bimisa na biso temps. Tant où siko ba ko atteindre en haut, cela veut dire guerre mondiale. Le pouls, la parole dit, le prophète Branham dit, le pouls en ces temps-là ne sera plus sur la terre. Donc on est en train d'atteindre déjà le moment de l'enlèvement. Que chacun de nous doit commencer à se préparer. Maman. Parce que le signe du temps de la fin commence déjà à se nyonso Bible alobaki tosito moni. Nyama mosusu abimi na pondu mikolo ezomona. Elongi ya moto na pondu. Ezolakisa ke tokomi kokende na suka. Nzamba kokuta yo na likobo. Enlèvement ya likobo ezalaka te. Mais non, vous pensez quoi? Parce que Tozo il a déjà enlèvement pour nabiso kalamingi te. Zambe tikanga na bala na ngana mona bébé na nga ava. Biso to bali na nte. Fonga na bala. Yesu koyana no siko ite na bala. Na bota bébé parfaidi na ngai, na mona ka parfaidi. Na bébé ketour. OK. Si qu'on attend Tozo mona ke no Tozo qui est déjà na baton de la fin. Pour na bato ba uti ko kufa na ba 2020. Ba bongo la mitema bato baza na bomoi. Bato ba kufa kina. Ba ba kufa. Nzamba bi l'épouse ne sera plus sur la terre. C'est que biso to rozala ba o baza ba épouse yankolo ba rozala enlever. So ba o ba kufa ki. Ba o ba kufa ki oya yeba ki nzambe. Oya yeba ki nzambe akozala élevé. Enlevé. OK. Oya yeba ki nzambe te tout droit. Toza na des liens. Lieu de tourment, un lieu de repos. Moto yebi nzambe à côté lola te lo le porte lo les a ko fongoma te. Bako sakato Abraham azana loboko atata te. Mutu moko akoti te na ba oh papa Branham bakoti te. Oh papa Edina banda bakoti te Kimbango bakota te. Bazali. Bazana lieu de repos. Oyo yeba ki nzambe talia na lieu de trou. Yeba kuna basali sake misala ko sokola basani ko memba ba koni kotambola tambola na ba moi. OK. Yoki mama mutakota zate eza la bat bakufi na matade kibana soko yeba ki nzambe OK na lieu de repos oyeba ki te lieu de tourment te mokola fongola lola mutako fongola ngweza kaka mobali akotelema mutu nyonso akomona ye aza mwenya be oyebi mwenya elengi Yesu aza sentiment Yesu aleki bilenge nyonso ya mukili Yesu aleki bilenge même ya mwasi na mobali Yesu aleki yango bilenge mwasi na mobali kokoza la ya 30 minutes mais ya Yesu za ya libele na libele silaka te Yesu aza lengi Yesu aleki ba marabu aleki ba magicien aleki ba nyembo zolia Yesu oyo bino bozo sakana chilobo cha vite mwena makana kama na pat maweja nangil musasa wa meskam mukoboja kumwele chikonko ruweba rabikon jiko mejani mema chipinga baloji kombo tena oyebi balumba bazamba chief azambianyi so nzamba bandele mukili nazala kaka muluba amen muluba suka zwa adore mama ozoka lokona trone za pembeni ndina zoloba boyizamba zoyoka ngabi loko na zoloba zambe na ngai poazo moko te mona nga na mokili oyo vraiment ba pesi nga ngwe bongo na vitamine mama zamba lola pambo na biso prophète na bengi ko prophète excusez évêque patriotique évêque ngandika isalinga kama pasi ndenge kombo apeti mukuna elongwe donc faut longo mama même trésor mukuna zoluka ngate opesi pasteur Onésime raison même trésor mukuna lukinga te na défendre na finga mi bayinanga mama kasi babe opesi pasteur Onésime raison na kopesa mutu comme opesa pasteur Onésime raison po ya boya makambo ngana solola kana na solola kana na ba criminel de Jésus Christ oh nani juku ezana bato bisusu baza ba criminel ebongo mutu longwe na makola tata na yo na va normal te oza rebelle spirituel papa mama papa na yo ata sumbela yo na liboko jamais koki koloba papa na biso sumbaka na bilamba te d'accord ndo zana papa valé
jamais ta papa valeur sumina bilamba mwana malamu akumema papa akangi miso akaya sokoli papa alatisi papa zipe bolomba papa. Il y a des rebelles spirituels lokola Yesu loboko Yesu bauti wapi ba rebelle. En tout cas, ils ont passé. Tout ce qu'on a mama pardon muteme komi na kanyenga nyenga be. Ayoki kanyenga nyenga. Mais autant que peut bakomba batango te. Totika na biso mama. Mais ba yeba kaka mutu nyonso mutakala na yele kana YouTube le kana réseaux sociaux comme na yezali ya. Mais avec eux on a pété bilo Congo ça te ki bazo comploter bazo luka bango na bakasi. Pe isoko landi bon oyoka kaka basala nzambe baleke bele na mitakala. On a pe mobala Rosni Kaiba. Terosinité. Mobala ya mobali ya Deborah Lukala. Mobali ya Deborah Lukala, mobali ya Sir. Mon mari de sur. Balakisi pe mutakala na ye ya Sir. Te balakisa kite ya bale kula ta. Akasi ngata bilamba se mutasala ki yango. Mais pona ngana ko ko baba monter. Oui, moi je ne pense pas. Pona ngana ko ko baba monter loko wan. Po soke zala ki ba vidéo insto mona ezala ka mobali. C'est comme si Moutouma bandait piéger parce qu'il s'habillait pour sortir. Pour na mona ki auti na douche. Oui. Ayemba le moko abandi ko lata. Oui. C'est comme si mutabata makiwana. Ce qui peut moi na musala to koyeba te. Mais quand même il avait demandé pas. Soko za vrai tikala vrai. Oza faux tikala faux. En tout cas ta mission maman. O ba makamususu. Pasteur Denis na France. Pasteur Denis wana pasteur de bangwana vraiment pour batoyo un papa de bon cœur ozo mona mbatu bazo songa batu batu bazo linga nzamu sala zambe ke de liboso bazo linga bakimaki ona te to yeba ka vrai prophète soka lobeli ka mbwe salami apesi prophétie ko kisami ba prophète ba ya bien bazali belé OK lokola ba prophète tabira baketi lokola ba papa Valère bato lokola ba papa Denis oya François baza bato mukumala wana na kuki kolobala bango te bino bozomona kaka ba makambo etali nini etali ba chambre hôtel même mboka ezoluka toyeba na budi tani ne koleka bozopesa biso yango te vraiment bomenga pe ba prophète de la nation ba macroniste de la nation vraiment Maman Katembicho. Ba prophète ba ngomba, bazararo chaque jour akendara ngomba surtout na intendance. Ngomba wana basala ba noyau ya bangomba. Baze kiriri na intendance basala ka ningini. Ndoyo zo sambela tindi ba petit na yimoko ayoki ba yozolo ba na prier. Aya yebisi yes kwa ayelo kola pana yo obandai ko loba boye nzamba lobi boye nzamba lobi boye nzoka na atinda ki muto ayoka yo alobi pe okoyoka suka neza salo offrande moko ya munene. Offrande ya munene Yesu asasa le lango offrande na Golgotha. Mususu sombela biso ba cash ne. Cash ne 50 francs. Sombela ba carte. Ya nini? Ya ba cash ne. Moyibi. Vraiment, nous citons déjà vers la fin de cette émission avec un mot à dire au peuple de Dieu qui sont en train de nous suivre. Maman, tika bikende kende na bikende kende na l'église. Oyoko prophète lokola nzamba bimi. OK. Prophète c'est da wana okenda ka pana yakufate. Oya bana go tumula mabulu. Akufate. Vraiment. Ye nzamba ko mimbenga nzamba bakenda ngini. Botika bikenda kende oba ko sokola yo ba ko tungula yo OK. Nde bozo beba. Pe ba tungoli okobala te. Mbula na mbulo tikali bongo. Ba sokoli okobala te. Mbula na mbulo tikali bongo. Zamba pambo le bota ya Kongo mobimba ya nzambe oyo basambela ka vrai. Zamba pambo le bino. Zamba kanisa bino. Estamane mama loboko estamane. Moi swana soka lambeli yo na yebisa yo eza lokola Marie na Marthe balambela ki Yesu. Vraiment. Estamane. Zamba lola pambo la estamane na bosanité sentir mobimba ya pasteur Denis isika bozana na France. Zamba lola pambo l'église mobimba ya pasteur Denis kubanda na deuxième pasteur tina bango nyonso zamba lola pambo le bino na bosanité pasteur Valère apôtre Valère mutu likanisa nzambe mutu oyo le seul mutu oyo nzamba lola achaka mabanzo na ye paiwa na ye le seul mutu bokanga ye photo boye loboka ange na mutu aza unique zamba lola pambo le yo zamba lola pambo la lisusu église de réveil à Congo
Zambe sunga yango ekufa te. Tokutane na numéro mosusu. Numéro ya téléphone na ngai. Peut-être kozana poso tu na évêque mukuna. Oya lo azalaki X. Oya komi évêque patriotique. Olingo yeba numéro na ngai plus 243 84 44 035 11. Plus 243 84 035 11. Zambalula apambola bino. Zambalula achabino muyenga na ndako. Vraiment, vraiment, merci beaucoup. Merci évêque, merci à mon équipe technique, merci à notre Seigneur Jésus-Christ le Tout-Puissant. Yéni mutasala qui est tous ensemble na évêque parfait. Tout est bako solola makambuya temps. Évêque patriotique parfait. Patriotique, donc voilà. Merci beaucoup, merci à mon équipe technique, merci à la grande dame Lydie Dimbu depuis... La grande dame est bongo maman exaucée. Maman exaucée zambalola pambola yo ngana bino kontre zaka nzambe na bino na mona bolubi abishima ngapena mona bishima na chenzambe oyo maman exaucée chela yekiti abandaka na chene preuve nzambi wa lelu zambalola pambola maman exaucée na mobali na ye papa gloire mutu moko humble mutu moko kimia zambalola kanisa bino zambalola pambola bina protéger mwana ya za ange vase wana za bozani na maboko akanisa bino mama megalio moko zambalola pambola yo papa colonel nani l'église nani Papa Sam général Sam papa nzambalola pambola yo mukako swa na yo malgré bolobi ke na kimite yazali na bino nzinga misalele ke bele tokomona Papa Claude Ngozo Papa Claude Ngozo na luka yo na église ozalaka te Ngozo Papa Claude Ngozo wani bino soki boza na église ya Papa Valère te adalaka na jisanga te fo bozalaka kaka wana zambalola pambola bino nyoso bana église arc-en-ciel bandal arc-en-ciel limité ba arc-en-ciel mondati na lela bino fort da yebisi bino ba vase nyonso zabalola pambola ba vase nyonso alingaki na bala vase mayarata ke zabalola kanisa bino. En tout cas, merci beaucoup évêque. Merci à mon pasteur Denis depuis la France. Merci aussi à mon père spirituel qui est l'évêque Valeur Kila Chimbalanga. Mes salutations à toi, mon père. Mes salutations à la grande dame, la servante de l'Éternel, Madame Exousia, la femme du patron Gloire. Il y avait un grand frère. En tout cas, que le Seigneur vous bénisse, que le Seigneur bénisse ma fille Princilia. Princilia, et que le Seigneur bénisse tout enfant de Dieu qui est en train de nous suivre, qui a bien suivi cette émission du début jusqu'à la fin. Que le Seigneur vous assiste, que le Seigneur se manifeste dans vos maisons, signe, prodige, miracle et accompagner bino. Alors on est là juste au service de l'Éternel. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Comme je l'ai toujours dit, je suis la vase de l'Éternel. Je vous laisse et on se retrouve à la prochaine. Bye bye. Dieu n'échoue jamais, c'est quel problème qui le fait reculer. Il ne ment jamais, une chaîne de télévision chrétienne des centres de restauration chrétien. Enseignement, prédication, éducation et d'autres événements chrétiens. CSTV, Jésus-Christ chez vous, CSTV Télévision, la chaîne qui restaure les âmes. S'il y a des hommes pour prier, c'est parce qu'il y a un Dieu pour exaucer. Chaque chose en son temps, ma victoire arrive parce que je suis pas né pour pleurer. Enfant de Dieu n'aime pas la galère, enfant de Dieu n'aime pas facilité. Je poursuis ma vision, je n'arrête pas, faut aimer mon affaire si tu es fâché. Quand travailler